Mama Via, il faut pas regretter. Émission wana kolela no esali nga pasi. Dieu est capable de changer ta vie même lobi na tongo. A visiter yo. Mais il suffit de lui accepter comme Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Ya komipesa nde bayembaka na mikabi isifi kaka omikaba. Bacomédien bokotonga vie ya par rapport à quoi? Bokotonga vie ya par rapport à quoi? Bokolala bolamuki bomonte likambo, bolali bolamuki bomonte likambo. Si bikomba baza ebele na monde ya théâtre wana, bomonaka bango te, bomoni kaka vie. Vie kutu alobaka te. Vie alobaka te. Nasituki ka namoni na miniature nalandi boye azolela na regrete mutu mosusu ako mutu mosusu mikolo na ye akovivre ya kokufa ekomi te me bacomédien babriskaka kufa ya bacollègue mosusu des sorcières et des sorciers. Dieu va vous juger. Nzambe akofuta bino. Tcheko azalaki a Tcheko aleli pasi aleli pasi aleli pasi. Bopesi Tcheko eloko te, boye na lisungi te. Eza sœur moko na monde ya théâtre. Anniversaire ya comédienne moko elekaki. Yoka ndenge obambe ba $100. Azobambe ba $100 na mbunzu. Azobambe ba $100 pour influencer aux gens que ye nde aza nango aza na mbongo. Repentez-vous. Ba mosusu baza na si baboti ba cheli na ba kuluna. Mutu mosusu kaka eh, nga na bota, tala caractère ya mwana. Cheli, kuluna, mwana soni. Toza ba icône, toa mikolo na monde ya théâtre. Mama Sila, mama Bellevue. Moi aussi Fatou, je fais partie nga planète. Tant mosusu na lobi Fatou bato ba comprendre te. Fatou miracle, Fatou kaime, Fatou planète. Naza pe mokolo na monde ya théâtre. Toza mikolo. Mais makambo tozosala eza kitoko te. Sila na Bellevue bozowelela nini? Beckham bozowelela nini? Bellevue bozowelela nini? N'est-ce pas que tobenganaka na monde ya théâtre mwana mama e famille libota mwana mama e mwana mama des Habacuc tozowelela nini? Nde toza na toa mikolo toedikaka masi nde biso moko tolobaka me bacomportement na biso ezoedike so masi te ekoma opesa nkele. Bacomportement na biso na monde ya théâtre eza sous dignité, biloko bozosala ya kitoko te. Soki eza nde bato bazocréele yo na sila polémique Bellevue, me boraisonnaka. Théâtre eza mosala bato ya mayele, nayebi te nani akocontredire nga. Théâtre transmetaka message polele boye mpona koinitie baninga na kipede na kilesibienne. Bapede ya pantalon wana baza ebele na monde ya théâtre. Kande kande ezomata nga nga na si na sinya nyonso moko mosusu na kotanga bakomba bato mosusu ya kipede awa. Comme ça bomema nga place bokomema nga. J'espère que mokolo wana YouTube ekozika etikala poussière. Bosala bongo mpo ya nini? Na bino bato bosalaka ba filme, bokreaka ba filme. Totia kingani na kinga. Intel, okoka kosala ki lesbienne, osambrasane na, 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 na actrice kingani. Na obeta ngo dada ko. Oza mokufi. Yo moto ondimaka rôle na obeta ngo dada. Ba rôle ya bongo oza mokufi. Bonsoir, bonjour, ça dépend de l'heure vous a donné l'opportunité de me suivre encore dans notre chaîne Feza TV officielle, là où vous allez retrouver votre maman Fa. Merci beaucoup, na bato nyonso balingaka nga, tous ceux-là qui m'aiment, hein, qui dit maman Fa tolinga komingi okenda, puis je suis là. Je vais vous demander quelque chose, hein, c'est ça, ça se fait gratuitement. De vous abonner seulement, abonnez-vous, abonne-toi sur Feza TV officiel. Et là, vous allez me retrouver, me poser plusieurs questions, au commenter, pe au aimer et kosalanga kaka bien makasi. Je dis merci aussi à mon créateur, le Dieu Tout-Puissant, le maître de temps et des circonstances, moto apesi susu temps pe na circonstance oyo bomona nga lisusu na kati ya chaîne na biso. Et pourquoi pas Franck Kapend, le coach très puissant, Franck Kapend, tosalaka nde toyokanaki. Trop tard eza te na vie, Franck. Trop tard ezalaka soki moto akufi. Merci. Pourquoi pas Tina Mbei, je t'aime beaucoup, ma soeur, mwasi makasi, mwasi soldat, je t'aime beaucoup. Je dis la félicitation à ma petite sœur Rebecca na kati ya Kampala. Félicitations, félicitations, ma sœur. Nzambe apambola yo, apambola papa na biso Roger, aza vraiment la bienvenue na kati ya famille na biso. Et pourquoi pas ma maman Renata, Mama Afrika na kati ya Goma, soldat makasi, femme forte. Et pourquoi pas Elisabeth Kiyombo, Serge Kalenga Ngoi, Bruno Kazingufu. Là, c'est ma famille, bandeko na ngai ya libota moko, même sang. Daka mama aza na Goma. Je t'aime beaucoup, ma sœur, mwasi ya makasi, sapologie toujours, apona nzela na ye ya bilamba. Goma vraiment ezalaka tombe. Ndenge napesa bato na nga mboto, nalingaka bango mpe mingi. Pourquoi pas je salue Abe, maman de soldat Benita, je te salue. Pourquoi pas Karine Mokonzi, la baronne, bami na ngai ya TikTok, je vous aime beaucoup. Laisse que mon Dieu vous protège et il vous bénisse. Sujet na biso ya lelo, je suis là mpona korépondre vie ya Queen Mother. Via, je te salue, napesi yo mbote place yo oza. J'aimerais bien olanda nga très bien, olanda nga malamu, oyoka nga malamu mpe Nzambe akozanga kosalela bolamu. Via, nalandi émission na yo epa Aisha Okoka, oasalaka mpe émission na ye kitoko. Je te salue, ma sœur, kobaka na mosala. Namonaki koexpliquer makambo ebele, tu t'es expliqué, mais oyo epesai nga suka pasi, tu as pleuré. Kolela na yo ezalaki kolela ya scène te, ezalaki vraiment kolelaki oyoki pasi, motema na yo esimbamaki. Des fois, ntango tobetaka bahistoire ya vie, toracontraka bamakambo na biso mosusu ya pasi ya vie, mai ya miso ya solo ekitaka mpe motema esimbamaka na pasi. Ma sœur, je voulais te dire ceci: Dieu t'aime. Lorsque topemaka, Nzambe aza capable ya kosalela biso oyo mokili etia cadenas. Dieu est capable ya kopesa yo clé mpe kofungola. Queen, pourquoi tu as pleuré? Je vais dire na bacomédien nyonso ya Congo mpe comme ya poto, trop tard eza te, repentez-vous. Nakotikala koyebisa, nakotika koloba na bino eloko te. Repentez-vous. Raisonne nini oyo osala, raisonne légèreté nini oyo okotisa na vie, raisonne banalité nini oyo mimemaka na moment moko boye, na époque moko boye ya succès mpe ya gloire. Peut-être tu t'avais laissé emporter na babiloko ebele, na babuzoba ebele. Trop tard eza te, eza te. Lokola nalobi boye, balobake alobi na vie ya asalaka babuzoba. Non, nalobi na bacomédien nyonso. Ntango bacomédien bazokufa, erapelaka biso quelque chose. Conscience na biso efo ezala ya kolamuka. Conscience na biso efo ezala mpenza na heure ya 4 heures du matin. Conscience na biso efo ezala mobimba. Ma sœur, ne pleure pas. Bacomédien, totika motema mabe. Bokofanda, bozotonga vie ya, bozoloba ba n'importe quoi mpona vie. Ebongo bavie na bino, botali yango ti moninga akomi na niveau ya koloba: "Na regretter, soki nayebaka monde ya théâtre, nalingaki nakota te." Non, ma sœur, ezalaki destin na yo, ezalaki destin na yo. Théâtre, mosala ya théâtre eza kaka na malheur te, eza mpe na babonheur na kati. Mais tellement que diable akitisi ba parachute, ba, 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 ba parachute ne ba commando na ye na kati ya monde ya théâtre, nde mabe ekomi kosafishe makasi, ezipi bolamu, ezipi valeur ya mosala ya théâtre. Mais mosala ya théâtre eza ya mabe te, eza kitoko, epesa bato ebele ba souvenir ebele. Lelo soki nalobi nasala micro baladeur ya kotuna kaka bato rien que bolamu ya théâtre, bokoyoka ke ba bon souvenir eza na monde ya théâtre. Epesa pe bato mosusu ba opportunité ya kokutana na bakonzi. Tolongola nanu labo parce que diable aza lokuta. Na monde ya théâtre ba bon souvenir eza. Mais le diable tellement qu'il est rusé, alingi abimisa kaka mabe nde atia yango likolo lokola sani ya mapa bazoteka. Ezala na visibilité. C'est faux et archi faux. Mama Via, il faut pas regretter. Émission wana kolela no esali nga pasi. Dieu est capable de changer ta vie même lobi na tongo. À visiter yo. Mais il suffit de lui accepter comme Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Ya komipesa nde bayembaka na mikabie. Il suffit kaka omikaba. Ba comédien bokotonga vie ya par rapport à quoi? Bokotonga vie ya par rapport à quoi? Bokolala bolamuki bomonte likambo, bolali bolamuki bomonte likambo. Si bikomba baza ebele na monde ya théâtre wana, bomonaka bango te, bomoni kaka via. Via kutu alobaka te. Via alobaka te. Na situki ka namoni na miniature na landi bo azolela, na regrette, mutu mosusu ako, mutu mosusu mikolo na ye akovivre ya kokufa ekomi te, mais ba comédien ba briskaka kufa ya ba collègue mosusu, des sorcières et des sorciers. Dieu va vous juger. Nzambe akofuta bino. Tcheko azalaki a Tcheko aleli pasi, aleli pasi, aleli pasi. Bopesi Tcheko eloko te, boye na lisungi te. Eza sœur moko na monde ya théâtre. Anniversaire ya comédienne moko elekaki. Yoka ndenge obambe ba cent dollars. Azobambe ba cent dollars na mbunzu. Azobambe ba cent dollars pour influencer aux gens que ye nde aza nango, aza na mbongo. Répondez-vous. Ba mosusu baza na si baboti ba tcheli na ba kuluna. Mutu mosusu kaka, nga na bota, tala caractère ya mwana. Tcheli, kuluna, mwana soni. Soki nanu Nzambe aleki na avenir na ye te, a forcer. Soki nanu Nzambe a se décider komimonisa na kati ya vie ya te, asala nini? Maya misu no epesaki nga pasi. Et je vais te dire ceci, Via, Queen Mother. Kolelaka te na miso ya bato. Maya misu na yo talisaka yango Nzambe. Lorsque mokili etioli, mokili ezoloba, mokili ezokomante makambo ya mabe mpo na yo, kota na chambre na yo, fukama, talisa maya misu na yo Nzambe. Yebisa Nzambe, maya misu na nga ezala na langage liboso na yo. Maya misu na nga ezala na langage likolo ya trône na yo. Parce que olobi na présence ya Nzambe, nyonso eza capable ya kosalema. Tout est possible, pardon. Lorsque tokotaka na présence ya Nzambe, nyonso yo koloba na présence ya Nzambe eko s'accomplir, mon frère et ma sœur. Eloko na kobakisa lesu via. Kota na profondeur à vie de prière, Dieu va te visiter. Vie à Dieu est capable. Oza produit fini te lorsque zolo na yo ezobimisa mopepe ya moto. Zolo na biso tango topemaka. Tuyau d'échappement ya zolo na biso ebimisaka mopepe ya moto. Il est encore possible. C'est encore possible, via. Na mutu nyonso akoma sujet ya manquerie na monde ya théâtre. Nazo lancer un message oyo. C'est encore possible, mais à condition d'avoir Dieu. Ba comédien ebele wana, ba bota ya bana bizengi ti. Nga na bota naza na mwana. Misusu ba bota na baza na bana ba PD na monde ya théâtre. Wana pe mwana, oboti Sodome Gomorre mwana. Ma sœur, ne pleure plus. Vide ba sens na yo pona bilobela ya bato ya mokili. Mais esengaka dimension na discipline. Neti nga nde nafandaka boye, namonaka te mokili ya YouTube ekoloba neti nini mpo nga Fatu nakitisa mai ya miso na nga liboso ya bato nalela. Loba soki naleli. C'est que motema na nga eza connecté na prière pour du Seigneur. Que mes larmes te louent. Mon Dieu, que mes larmes t'adorent. Ke nalela kaka mpo batongaki, balobaki, basalaki. Nazalaka su na temps wana te. Bapasi ya vie, barealité mosusu tovivaka na se ya moi oyo esalaka biso baoyo tokóma batetu. Namonaka so eloko elekela nga te. Naleka na etumbelo ya moto. Nzambe ababola nga na etumbelo ya moto. Natelema, namimona ke wi moto ekota nga na mikuwa. Naobimisa milinga ya moto. Nabangaka lisusu eloko te. Nga nde naboye nabangaka te. Alors nalingi na connecte mutu moko force wana, kobangaka lisusu te. Kobangaka mutu te na monde ya théâtre. Nga kutu na théâtre nde eza nalobaka bato nyonso oyo baza na monde ya théâtre, namonaka bango spécial eza te. Via, pourquoi tu peux pleurer? Nzambe na nga apesa kimia, ma sœur. Il suffit de t'attacher seulement à Dieu, tu verras sa main. Il suffit s'attacher na Nzambe. Via, je le déclare, okozwa bana mibale. Zemi no ezala ya mwana moko te. Nzambe afandi place humiliation eza. La gloire de Dieu est assis là où il y a l'humiliation. Etango eklataka eza zemi na yo boye bana mibale, mapasa zemi boye bana mibale na mwa okokisi 4 na année déjà obeti 4, osentir dimension ya vitesse. Mais suffit seulement de t'attacher à Dieu, ya koyebisa Nzambe yokelanga mawa. Pleure la miséricorde de Dieu dans ta vie. C'est possible, ma sœur. Abotisa bato esika batrompe eza te, mais yo oza na batrompe. Via, okolela mpo na nini, yaya? Pourquoi tu vas pleurer? Pangusa mai ya misu na yo. Mpasi ya motema wana, bapota oyo bacomédien baopasolaka wana, talisa yango Nzambe. C'est possible. Zipa matoi na yo, yebisa Nzambe, loba na yo: "Mama Lombongo, zipa misu na ngai na baéchec ya vie, zipa misu na ngai na bahumiliation ya vie, fungola misu na ngai mpona contempler gloire." Vie ya, c'est encore possible. Nzambe apesa okimia, ma sœur. Même si belle famille mpe bakoti na lisanga ya bato bazotiola yo, balobi ke oza na bana te, balobi obotaka te, bango bango baza banzambe te. Dernier mot esimbami ya le Créateur. Liloba ya suka esimbami na Nzambe, esimbami na babelle famille te, esimbami na bacomédien te, parce que Nzambe nde alinga yo ozala via na monde ya théâtre, ozala comédienne, oyebana ndenge oyebana. C'est Dieu. Mais attache-toi seulement à Dieu. Luka Nzambe na profondeur. Via, tu verras la gloire de Dieu, parce que Dieu t'aime beaucoup. Ntango mosusu oza moto ya mabota, mais omiyebaka te. Minganga bayebisa yo makambo mosusu, osi otie yango na motu. Ntango otie souci, otie makambo mosusu, tu te bloques. Gloire à Dieu. Na mikolo ekoya na kolobela nini souci esalaka na vie ya motu. Souci aza démon moko très puissant. Souci azalaka démon moko très puissant. Azalaka moto ya koéviter na bavie na biso te, hein? Mama Via, j'espère ke olandi nga na message oyo. Nzambe afortifie yo. Nayaki kocompatir na yo, pardon, nayaki kocompatir non, parce que ntango nalandaki, nayokaki mpasi. J'étais vraiment touché. Nakokaka kobomba sentiment te. Yango naye koyebisa yo. Toclôture mpona mama Via, tokoti na sujet ya Sila na Bellevie. Toza baekone, toya mikolo na monde ya théâtre. Mama Sila, mama Bellevie, moi aussi Fatou, je fais partie nga planète. Ntango mosusu nalobi Fatou, bato bakocomprendre te. Fatou Miracle, Fatou Kaime, Fatou Planète. Naza mpe mokolo na monde ya théâtre. Toza mikolo, mais makambo tozosala eza kitoko te. Sila na Bellevie, bozowelela nini? Bekam, bozowelela nini? Bellevie, bozowelela nini? N'est-ce pas ke tobenganaka na monde ya théâtre mwana mama e, famille libota, mwana mama e, mwana mama des Abakouk? Tozowelela nini? Nde toza na toya mikolo, toéduquaka masse nde biso moko tolobaka, mais bacomportement na biso ezoéduquer so masse te. Ekoma opesa nkele. Ba comportement na biso na monde ya théâtre eza su digne te. Biloko bozosala ya kitoko te. Soki eza nde bato bazocréer yo na sila polémique, Bellevie, mais boraisonnaka. Théâtre eza mosala bato ya mayele. Nayebi te nani akocontredire nga. Théâtre, nga ntango naye kosala théâtre, naye kocomprendre que tozaka bato ya mayele, parce que ntango tokomaka sur scène, omati na scène, okoma otanga nyonso liboso ya moto, faut bojouer na ye. Ti bayebisa bino improvisation ezalaka bato ya bazoba te. Mais je ne pense pas que eza bafani nde bazocréer bino moto, eza bino moko. Tokomi ata moto akufi, tokomi osaboter ti ebembe. Biso toza kaka na rando, toza kaka likolo na rando. Pourquoi tout ça? Kokende ya baningo, tobanda kokutana na banzonzingi, esalaka su biso mpasi te, hein? Otali boye pa Diana akenda, otali boye ke Mindondo akenda, otali boye Dadi Kikambala akenda, lelo toti otala Cheko akei. Ezolobela biso eloko te. Est-ce toza bawei ou bien toza bato ya bomoi? Bozowelela nini? Mutu na mutu aza na chaîne na ye, mutu na mutu aza na nombre ya mikala. Donc mikala, nakoloba mokala ya bacommissionnaire te, mais mikala lokwa mikala ya ndunda, ke mokala ya ndunda oyo, ce sont mes femmes, moi bafani na nga balingaka nga. Sila aza na baoyo ya ye, Bellevie aza na baoyo ya ye. Bomeka kotia kimia. Toza déjà bamama, toza mikolo, tozala baexemplaire. Toza na babelle famille nde toza wana. Bozalaka na bamibali mosusu baproposaka bino kobala bino, respect eza lisusu te. À tout moment bayo belle famille eyokake Sila kuna basalaki boye, Bellevie kuna basalaki boye. Ce n'est pas bien, mes sœurs. Esalaka ndenge nini? À tout moment miniature nyonso ya YouTube elongi no ezangaka te. Esalaka bino ndeni miniature? Soki bakotia miniature elongi na nga sek, nasali eloko ya malamu. Mais biso ekoma babêtises. Repentez-vous, tozala na bolingo. Bacomédien, tozala na bolingo. Et puis bato basala makambo, ce sont toujours des icônes de monde de théâtre, ce sont des grands. Bato kote batika Sila boye na boye. Mama Sila, soki eza na bafan oyo basalaka eloko wana, loba liloba moko, baoyoka yo. Batika, bosalaka mosala. Bellevie Kandi, soki eza na baninga ubie bato mosusu bayaka na basongisongi, akenda kofunda epai Bellevie, ayebisaki Bellevie nga na tourne te, ayebisaki boye, wana nyonso ya badistraction. Bopekisa, s'il te plaît. Bojouaka bien, tojouaka bien. Et puis na mosala oyo bosala initiative ya kofaire kofaire jouer se baninga, ezopesa baninga quelque chose comme lipa ya bana. Moto mosusu mpe akangisi tournage ya Bellevie, akangisi ya Sila, afuti mpe ndako 150 $, 100 $ na mosala théâtre. Lobi kuna ake film ya un tel, ake film ya un tel, afuteli mpe bana minerval mpo tokomi na rentrée scolaire. Mais tozosala nde soni. Eloko tozowelela, bozowelela eyebana te. Makambo ezobima ka na se na se. Eloko bozowelela eyebana te. Tozala mikolo. Tobanda théâtre kala nde boza na bobanda théâtre kala. Mpo na nini célébrité ekomisaka kaka bato? Nayebi te, je ne sais pas comment. Ce qui rando na bino eza rando spirituel, eza bitumba banzoko, eza ya likolo. Sikoyo bafani na bino nde matiti, bazonyokwama, bazonyatama. To se repentir, ekozala bien makasi. Toye na sujet ya initiation ya monde ya théâtre. Nalobaka initiation na barole eza makasi. Tala neti ndeko mobali wana, tala film asali, bazosambrasane na moninga mobali na mbetu. Do misala ya diable ekomobima na pwasa. Tozokende na mosala théâtre wapi? Mokolo nini groupe Salongo bomona papa Dudunga Fura mpe ya Sonam na papa Kwedi bazosala film? Kwedi abimi na liputa, Kwedi, Kwedi mwasi, Dudunga Fura mobali. Mokolo nini? Mokolo nini bomona mama Boli na maa Bomengo bazala ba lesibienne? Mais théâtre wana tobanda kozela yango chaque jeudi. Kolingalinga mibali nyonso, kobebisa nzoto pamba-pamba, nani akokota na ndako te? Mokolo nini bomona lipa tina esengo basala role ya kopesana ba buse? Bango babanda kosala théâtre te, ezalaka kitoko te. Hein? Ya bino nde eleki hein? Vitesse Android hein? Ça ne pas bien, repentez-vous. Toke plus loin ba comédien. Film mosusu eza te, eza kaka kipede, kilesibienne. Mutu nyonso ajwaka role ya kipede na kilesibienne azala maudit. Parce que eza exemple ya kopesa bato te. Eza role ya kojouer te. Kipede na kilesibienne. Bato oyo basalaka role ya kipede na kilesibienne bayebi message nini ba transmettraka na mokili et puis ba s'attendaka na retour nini. Tango naoloba ke ba commissionnaire na monde ya theatre baza ebele neti ba role wana ya kipede mobali na mobali bazopesana bise lokola bise ya civile. Ndenge bakonzi ya justice bazalaka soki bokesala mariage na la mairie balobi le marie embrassez vous ah, ndenge bokoma kosambrasse soni eza te. Mama na bino afandi, papa na bino afandi, famille efandi, emoni nde ozo incarner role ya kipede. Artiste aboyaka role te. Qui t'a dit ça? Bopesa de la foi role ya kipede ti. Bino bato boinvitaka de la foi. Bota soki akojouer yango. Obanda nao ndeni. Karakasi na ye nano de la foi obanda nde nini? Opesi ye role ya kipede. Botransmetaka message polele boye mpo na koinitie baninga na kipede na kilesibienne. Ba pede ya pantalon wana baza ebele na monde ya théâtre. Kande kande ezomata nga, nga na si na signa nyonso. Moko mosusu na kotanga bakomba bato mosusu ya kipede awa. Comme ça bomema nga place bokomema nga. J'espère que mokolo wana YouTube ekozika etikala poussière. Bosala bongo mpo ya nini? Na bino bato bosalaka ba filme, bokreaka ba filme. Totia kingani na kingani. Intel, okoka kosala ki lesbienne ti. Osambrasane na, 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 na actrice kingani. Na obeta ngo dada ko. Oza mokufi. Yo moto ondimaka role na obeta ngo dada. Ba role ya bongo oza mokufi. Awa sikoyo bolali na mbetu bofinika drap. Ah, eza ka bino na bino basi ti. Longola bilamba botika ata na ba caleçon, hein, po topesa film valeur, po tokubisa eloko. Ale yo pe ah, Nzambe. Topesa elengi. Tuna siko cachet ya elengi wana, initiation wana azozwa, topesa film elengi. Okoyebana na poto kozwa ba code. Ale eza bino na bino basi. Te bofinika ka boye. Ba mama mikolo, omona pe balongoli bilamba, balongoli ba soutien, batikali ka na ba caleçon. Ale bozipa siko drap. Totia siko minda. Na cachet ya combien? Ko perdre âme na yo. Parce que yo mobali okoya, okangi bango. Mutu azosala eloko wana ayebi bénéfice na ye na monde ya ténèbres, a commissionnaire. Na bato bapesaka bato ba rôle ya kilesbienne na PD, ce sont des commissionnaires. Azoteka ba âme na bino na monde de ténèbres na se ya ba rôle. Tosala temple, bazaka na ba film ya kinganga. Tosala temple, bokolata ba rouge rouge, to décorer rouge, tozosala évocation, tosala ebima lokwa ba film ya nigérien. Film ya nigérien bayebi, a mutu a parti ya monde. Il faut asalela diable po azwa grade na ye na monde ya molili po na koteka ba âme ya bato. Soki boyebaka te. E film yango natalaki ba extrait kitoko, basali yango mpe neti propre, bazo initier. Il faut avoir une vie de prière. On ne doit pas tout imiter. On ne doit pas tout fréquenter. Mokili esi ebebi. Tozwa siko vitalo makila. Tango yo osala rôle wana, est-ce que oza na vie de prière? Makila wana baomela ya yo moto ozo jouer rôle, baninga bameli yo makila. So oyebi te. Makila baomela wana film yango ezalaki kasi déjà bameli yo te, balie yo. Na mikolo ekoya obandi maladi, maladi, maladi. SOS soutenir kingani quand olekani. On doit faire très attention. Ba commissionnaire baza na bazalaka véhicule, bayebaka su molunge te, motuka malili, ndako malili. Ce sont des commissionnaires. Bozwi nyonso bozomona na monde ya théâtre eza bozwi te. Le frappeur numéro 1, main numéro 1 na mokili oyo, c'est le diable. Yo moni apesi yo mbongo, apesi yo bapapier, aza frappeur. Message oyo eza na mutu na mutu, comédien na comédien moko moko azozwa part na ye. Okenda labo, yo comédien ya mobali, yo okenda labo ka mpo okangaka basi ya poto, bapesa ko mbongo na yo, otanga kombo no pamba. Mais na se préparer mpo avant naya kotumba, il faut nami préparer, namilatisa déjà bayana na namilatisaka déjà ero mpo nga asaka baje te, nakosaka te. Okenda, bapesa yo ti mai ya domination. Soki osengi mwasi ya mbongo ya poto mbongo, motema epeli moto. Bato ya poto bangulu na bino ti, basi ya poto bavictime, mibali comme mpe basi. Soki otelemeli ka mwasi ya poto na autorité, nalobi nga na okoka te loyer kasi ke Western Union 2000, 3000, eloko oyo oyaki kosala na théâtre, éducateur ya masi oyo oyelaki na théâtre, yango wana. Totika cupidité, bacomédien, totika barando ezanga motu na makolo. Toza mpe su na respect ya bawa te. Soda kutu, motu atangisaka makila, soda oyo azwa manda ya koboma soki guerre eza mpona banguna, so amoni ebembe apesaka respect. Mais biso bacomédien toza su na respect ya kopesa bibembe te. Nos collègues à nous, nous-mêmes, toza su na respect te. Où allons-nous? Eloba nango tendresse, où allons-nous? Conscience na biso ekomi ya kokufa. Bokóma na baliste ya bato na bino te. Tobengaki ngani, tobengaki ngani ye, tobenge te, tofina ye. Bokóma na système ya kofinaka baninga. Bino bofina, ntango Nzambe akofina mpe bino, akofina bino, eza mabe. Oza na opportunité ya kopesa moninga, basepelaka ne akoma place moko boye, azwa mpe mwa kwanga, asoutenir bana mpe ndako ne, libota na ye. Eh, tofina ye. Commissionnaire, bino bacommissionnaire ya monde ya théâtre, botika mpo na ye. Omoi nde nafandaka wana, des fois nafanda na YouTube, natalaka, naotala geste. Ngai nayebi makambo ya théâtre, eza jalousie te. Navivaka ngai oyo nafandi ya très joli, zuwa neti ya nini soki nabetaka réalité ya monde ya théâtre, mpo nayebi vie ya théâtre ndenge esepasaka. Naza comédienne ya série ya CD, naza ya YouTube te. Nayebi kozwa ya monde ya théâtre ndenge ezalaka, nayebi kindumba ya comédien na monde ya théâtre ebandaka ndenge nini, comédienne amiboostaka na kindumba ndenge nini, nini esalaka comédienne akoma célèbre. Moi planète nayebi, motu moko te akokosa nga o boye na boye. Nayebi babozwi ya bato ebele na monde ya théâtre eza balabo, baa bacommissionnaire, bapesi bango fond, parce que jamais diable akopesa o mission saki apesa o misolo. Diable ayebi ke moto akokaka mpasi te. Diable ayebi ke moto atonda na lokoso. Diable ayebi ke mutu oyo aza na vie de prière te, persévérance ezalaka te. Yango efo apesa bango mbongo, atondisi maboko ya bacomédien ebele na misolo mpona kodétruire kaka baninga, kotiela baninga bapoison. Repentez-vous. Baliwa ya bato mosusu ekozala somo. Mibale ebele baza na monde ya théâtre wana, bareglaka, balataka bapampers à cause de l'argent. Et tu crois ndenge oreglaka wana, okoma mwasi, mais oza mobali. Soki okufi, oke wapi? Molimo no ekotelengana. Repentez-vous, repentez-vous. Botika barancune ezanga motu na makolo, botika kindoki. Bambongo na bino emonanaka na baanniversaire eyindaki ye, obandi obamba moninga ba 100 $ wana. Baninga baoluka lisungi, yokanisi azobamba, apesaki cadeau ya monene na mariage. Commissionnaire azoluka bato ya koinfluence. Diable influenceaka bato là où il y a la population, esika public eza, mpo na kobetisa bato mosusu baza na bampiaka mitema. Botika kipidite, kilokoso na kati ya bafilme. C'est Dieu qui bénit. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Richesse ya bato ebele na monde ya théâtre wana, ce sont des papiers. Il n'y a rien du tout. Nga na monde ya théâtre namona moto azwa aza te. Mpo nayebi réalité ya monde ya théâtre. Moto azwa aza te. Aza te. Langage na ngai ya compliqué. Moto azwa na monde ya théâtre aza te. Ezalaka influence. Baolakisa bino manzanza na image ya or. Nzoka eloko eza te. Yo moto nano obebi na monde ya théâtre te. Gare à toi. Nalobaka toujours, il faut avoir une vie de prière. Osala ba mabe, otambola na vie ya nkele. Diable akoma olakisa oyo lokola yo osi osala bobebisi, okozonga lisusu te. Détrompe-toi. Dieu est amour. Nzambe aza riche na bolingo. Bolingo nde sani na ye. Bolingo nde esika ya Nzambe. Il suffit de te repentir. Ya kopesa vie no epa Jésus-Christ. Vie na yo, âme, corps, esprit na yo ezala sauvé. Oyo lokola osi osali boye te. Botikaka ba jeu ya kopesa bana bato ba rôle ya initiation ya kipede. Ce n'est pas bien. Vie ya na belle vie boyokana. Et pardon Sila. Boboma moto. Ekomi likambo moke boye ba voice ebimi. Ekomi likambo moke ba voice ebimi. Eh, c'est que bokebaka kosololaka suna motu te. Et puis nakamwaka basi ya mabalo baza na mibali bakota rando ya YouTube bokamwisaka nga. Bokamwisaka nga. Bijou la reine, obalaki yaya, tata mwasi ya bana, ba honore yo. Pourquoi okota ba rancune ya buzoba? Pesa mobali no valeur ko. Bijou la reine ayindisi, tolukaka kaka buzz ou bien tozalaka na kanda ya solo, faut ka to répondre. Tozwaka pe maîtrise de soi. Nga okosalela nga émission, olobi buzoba ya kombo na nga. Il faut natala. Moi ntango naotala na omono mobimba. Natali ba langage no, na pese ba langage no avant nga na ya ko répondre moto na YouTube. Na pesaka ba langage, na yoki ba langage no bien. Na comprendre oyo oza, na comprendre eloko oluka. Des fois na répondre yo te. Otula na biloko nozosala. Bino bo répondaka ndenge nini? Bo répondaka ndenge nini? Oza mwasi ya libala, ozo continuer toujours na rando. Aïe aïe. Est-ce que ba belle famille no ba ozala d'accord? Oza mwasi ya libala, ozo continuer toujours na ba banalité ya monde ya théâtre. Mi pesa respect, pesa alliance respect. Calme-toi. Pesa mobali no valeur. Bo ezala ndenge nini? Repentez-vous. Monde ya théâtre bo se repentir. Belvina Sila boza bandeko. Bozalaki na groupe ya papa na biso Elombe. Rando eza ya buzz ou bien eza rando ya solo. Botia kimia parce que boza na ba fan ebele oyo balandaka bino. Oyo basepelaka na Sila, basepelaka na Bellevue. Pona ko clôturer mission na biso ya mokolo ya lelo. Bopesa kimia na ba fan na bino. Bopesa esengo na musala. Botika komema distraction na monde ya théâtre ba rando ezanga mutu na makolo. Des fois na monde ya théâtre loba nango via tokutanaka mingi na ba film koleka famille na biso. Lelo oke pa tournage ya Kingani, lelo oke tournage ya Jerry, lobi kuna oke tournage ya Zuma, lobi kuna oke tournage ya Muchopi. Tozokutanaka kutanaka kutanaka kutanaka. Tokomaka déjà famille, mais ki mutema mabe etondi kaka depuis Satan apesaki ba commissionnaire ba envoyer na ye mbongo na maboko. Pona olakisaka bino bozwi te, boza branché te, biso nde tosimbi volant. Ba commissionnaire. Merci beaucoup na mutu nyonso azwi temps ya kolanda nga. Merci beaucoup na yo mutu osabonné. Mes amis de TikTok, bosabonné pe na TikTok na osala ba direct na kosala ba live. Bozala toujours wana toko partager makambo ebele makasi. Nous allons plusieurs choses de partager. Eh. Tokolobela makambo ebele. Nazalaka na makambo ebele ya oloba nga. Tande ebomaka ngai. Mais nabetaka ka sete qu'il faut tozala na vie de prière puis to se repentir. Ezala bien makasi. Oza papa mokolo, oza na mandefu na mbanga, mi respecte. Oza tantine mokolo, oza na bana, oza na mobali, mi respecte na monde ya théâtre. Tosala kaka mosala. Oza na mutuka, eza ya yo. Nga na ye na moto, biso nyonso toye kaka théâtre, coupe action. Oza na ndako ya kitoko, eza ya yo. Nga nafutelaka ndako ya manzanza, tozalaka pongi moko, ntango mosusu bandoto différent. Topesa lisusu valeur na mosala. Liwa ya bato mosusu epesaka biso pasi. Totika barancune. Belvi ayaki na matanga, Sila ye apesi ye mbote te. Ce sont des banalités. Nde esali nini? Baza nde lingwele ya lipeka. Sila na Belvi bakomi nde lingwele kocréer ka bapolémique place e wana nyonso eza kaka bafans. Pourquoi bino mpe bafans bosalaka bongo? Bino bato ya bacameraman ya matanga na YouTube, bosalaka bongo mpo ya nini? Bapapa Zuma nyonso oyo, batelefone eza prête mpona kocibler kaka place ya mabe. Bociblaka kaka place dofolo eza. Donc bozalaka wana kaka mpona kohonorer matanga te. Boza kaka na oluka place nini matière eza, place nini ma e apesaki ye mbote te, ofandeli yango. Ce n'est pas bien. Tosala makambo ya malamu mpe mpo topesa lokumu na mboka. Président ye na matanga apesi akipe bacomédien te, mais toza na vie ya nkelete, aokipe biso ndenge nini? Bino kasi bapolémique nyonso wana esepasaka wana eza na bato ya mbongo. Bakonzi mosusu bafandaka na ndako, atalaka théâtre ntongo, midi, pokwa, mais abengaka comédien moko te. Baobservaka biso na mosika. Sikoyo bacomportement na biso eza ndenge nini? Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Na clôturer awa. J'espère que napesi conseil na motu nyonso oyo akozwa ekateli na ye ya fufu. Azwi ndambu ya bule na ye oyo amoni ekoki na ye, alie, ameli mai, aréfléchir. Lobilobi il faut amema nini na monde ya théâtre? Il faut amema eloko nini ya sika na monde ya théâtre? Yo mpe mosusu wana kote ya kipede, soki omoni ocontinue kaka kipede, gloire à Dieu, c'est Dieu qui va nous juger. Yo mpe ozwi ekateli no ya fufu na nzungu ya fufu nga na baloli ya monene, ozwi ka okati buli na soki mpe okata de buli kaka yo otie na sani, olie, olandisi na kopo ya mai, oréfléchir eloko nini ya sika oyo okomema na monde ya théâtre, à part polémique na kicommissionnaire na kindoki na koboma baninga na bapoison bandoki. Dieu va vous juger. Merci beaucoup, je suis presque à la fin. Na motu nyonso akos'abonner, gloire à Dieu. Et ce que c'est pas na makamata bipupe, ma copine privée personnelle, batunanga soki yo planète yo moto okenda kopesa ese ese depanama na Paris bavoice. Nga natekela ese soki naa na makambo oyebisa ese na oyebisa ye nabi yaya abeta na ondika mopanzi kuna mpo biso na Kinshasa ya mokama te na kobatama motu te. Ezalaka mpona kopesa toli, mutu na mutu azwa part na ye to se repentir. Sila na Bellevie bosalaka mosala kitoko. Bachaîne na bino, bafilm na bino ezosalaka moto ya moto ase retrouve ata na mwa 10 $, mwa 20 $, ezolongola mwa chômage na kati ya mboka. Mais toyokana, totya moto, tomema kaka mosala ekende liboso. Merci beaucoup na badiaspora nyonso bao balingaka biso na Poto, bamama ya Poto e, je vous aime beaucoup, nalingaka bino mingi. Basi ya mabala, de femmes de valeur, je vous aime beaucoup. Sara Bilaka na kati ya États-Unis d'Amérique, Kashimani Kashito Dilolo ya mama Benalemba, fa tobwakaka nga lisusu te, nabwaki yo. Franki Kapende, tosalaka nde toyokanaki. Je suis ta sœur. Trop tard eza te na vie mpo mbuma zolo eyebimisa mopepe ya moto. C'est encore possible. Merci à papa Zuma Tumba. Bos'abonner mpe na Zuma Tumba featuring. Ezozonga, tozotumba Zaire, tozozokisa na ndenge ya mabe te, na ndenge kaka keno tozonga na banorme ya mosala. Merci beaucoup, mon frère, on est toujours ensemble. Bato balingaka kotuna bokabwana, tokokabwana, tokowelela nini? Ye ko mobali, nga mwasi. Ye aza na barelation ndenge mpe nanga barelation na kokabwana. A nga na papa Zuma eza te, on est toujours ensemble. Je salue mes enfants, je salue tous ceux qui m'aiment. Des gros bisous na bafan na nga nyonso, baninga na nga nyonso ya TikTok. Je vous aime beaucoup. Yo mpe oza na besoin ya dédicace, n'hésitez pas. Dédicace eza moins cher, eza 1 dollar. Oyebisi nga video ya anniversaire o pub, voix no ezalaka kitoko, e osalela nga pub boye. Je suis là, nyonso eza kaka na 1 dollar. Nzambe na nga apambola bino. Bye et à la prochaine.